Buzoba otika te. E papa boss, papa Melina boss, aza boss. Ingratitude na mokili, donc bamakambo yango oyo nayebisaka bino, cri na nga oyo un jour ozonga na makolo ya bato. Tala lelo oyo nga na Riti Nzele, nayebisaka bango première dame de l'animation, première dame de l'animation. Nayebisaka bino charge oyo ya bamakambo ya bachoc, moto akosupporte ngo eyaka mama, mpo mama ayebaka ndenge nini abombaka mabe. Donc botala lelo oyo batrahir Kora, batrahir Kora, bana mabe batrahir. Nini ntango esalaki yo ndenge ntango Ferre Gola bi Riti Nzele natikeli yo générique ya mobimba yo moko? Est ce que ezalaki sous demande ya population, ya bafan ya Ferre Gola, ya Jet Set, to ezalaki yo mondo osengaki Ferre, to Ferre Gola yo mondo abaki apesa yo? Non, eza kaka travail, toluka bamitu président, bino bopesapesa bamitu. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Kolanda Congo Promo, donc titre ekangi basite tout. Raf Ngindu oyo ya Boston, ekomi mpe tour na biso. Mikolo Congo Promo nde. Trois fois Congo Promo TV, oyo aboya boya asali mokili na esia. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka na Boston wana, Raf. Congo Promo. Monde entier, international. So, Congo Promo numéro 1 ba site tout. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre émission que vous aimez beaucoup, Toyeba Bango, avec Yves Pantos, grande salle, la fond du directeur des infos, hein, la fureur de vaincre. La série continue avec votre site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, hein, avec le boss américain Raf Ngindu, boss à Boston, Alubi, tozalaka na moko. Merci à toi Raïs Ekangele Siba pour cameraman, ainsi que notre cordon qui est Serge Piana. Là, je tiens à vous signaler que nous sommes avec Rit Nzele, tozobeta masolo tuna Rit Nzele par rapport à générique. Atikeli ye mokumba générique moko ya mobimba ya mopia ya ye moko, et puis tokobeta nde masolo nyonso tu oyo ezoleka, barumeur et système ya bechange oyo ekomi maison mère, Jet Set epai ya Ferre Gola. Tokobeta masolo tout là. Napesi mbote déjà na vie na nga, hein, le vieux Costa Diomi en couleur ya pembe Michola, na bosani te Chims Kabengele, le Dallas célèbre, ah, sans oublier Chris Tembo, le futur marié babi 2016 yango, na bosani te bébé mineur français de France Cédric Ntango Roda Roda, esali bien na Paula London Schengen, la baronne, mama na Prince. Balobi toza masolo kaka ndenge ezalaka, mama na Ritiana Midala Taylor Elengi, esali plaisir. Babi bébé Ritiana le 27, donc c'est 27 azokokisa 2 ans. Ivipan mpe le 30 juin oyo Ivipan azobakisa mvula moko, donc na masala nga fiction saisai le 30 juin oyo faut tofêter ensemble, malgré ya na Lubumbashi, nga na Kin. Bokoyoka ata sango ya pamba, bokoyoka Ivipan tos le 30 juin oyo. Donc tozosala eloko moko ya makasi na masa na nga fiston saisai, esali plaisir aussi na Alex Mwini Poilu Heavyweight atotala biso, mokonzi ya kitambo, nabosani te Kaba Kabango Chiku na le champion na kati ya Switzerland, sans oublier celui qu'on appelle, alobi ye nde maso eza kitoko avec toi, Jibol Mala Mesele Noir, le Pekubul Valeur Akech na ye Valeur balopango na kati ya Kinshasa, nabosani te Toussaint Lutangazo, hein, un Américain perdu au Congo. Là, je tiens aussi à vous signaler que le 30 juin wana tokobeta masolo ya bien, bomona baimage, biso tolobaka na ma image, tozolobaka avec des preuves. Voilà, merci na kotika bino déjà bolanda interview nde tosololi na Rit Nzel pour faire plaisir à celle qu'on appelle Grace Gumba, la féodation sur joyeux aux yeux pliés, belle de taille, belle de figure, maman la Junior Gumba de même tissé, ainsi que Fifi Masakidi, sans oublier balobi Kati Esao. C'est parti, Rezekangi, merci. Voilà, très cher ami, ndenge nayebisaki bino ke tokozala na Rit Nzele lelo, tozobeta maso na Rit Nzele parce que batikeli générique ya mobimba ya mokwake ya ye moko ya kimongo. Donc tolobi bagénérique kolo kimongo toyebi déjà, esi ayeba na mokili mobimba yango. Tobetaki koluka na Rit ndenge nini akoti so na bakimongo oyo ezoluka bapolémique na bafifi Masakidi, baotala biso bakati Esao, bazofâcher mabe bandeko na biso lokola bagal bapelewe etuma na ngbaka, bayoki masango oyo babi non, efu bolukelanga Rit Nzele. Ivi Pani luka Rit Nzele, yango toyoluka Rit Nzele. Rit Nzele, boni santé et puis santé ya G7 mobimba? Ouais, bonjour, bonjour, bonjour na bato baotala biso. Avec tout le respect, napesi mokonzi na nga Jésus de nuance bambote ebele place aza na Paris. Napesi bana poto nyonso baolanda biso, babonjour na bino, babonjour na biso mpe toza. Voilà, avant tout nga nalingaka so naza na baanimateur, baanimatrice ya minene ya mboka lokola bariti nzele, nalingaka toyoka déjà esala plaisir na bagas Gumba baotala biso, la fille de scène au sourire joyeux, aux yeux plus belle de taille, belle de figure, maman Junior Gumba. Esali plaisir déjà, bwakela biso ntuakango déjà, toyoka, toyebaka niveau nini tozokende na makambo yango. Voilà. Ouais, oyo eza mpena mpona kosepelisa Emmanuel Lwalwa, Emmanuel Lwalwa. Yango wana vraiment abetelanga dosement moko ya bien, dosement moko ya bien, David. Hey, faites attention nakobamba yo, faites attention nakobamba yo, faites attention nakogangisa yo, faites attention nakogangisa. Soki omelaka na yo biloko, kasi na oyanga okoyoka eloko. Ale papa yaka olukanga kala okosilisa ngo, wilingongo olukanga kala okosilisa ngo, ee olukanga kala. Papa Melina boss, oyo nzoto baboss ekomi ya baboss, ee nyonso ya boss. Tika koloba mbongo, alia bambongo na ye saplenia, c'est bon. Papa boss, papa Matias boss, oyo libumu ya baboss, ee papa boss Jibikalala boss, Alekembela boss, Odrike mokili boss, ee ekomi ya baboss nyonso, boss boss. Miko toaka système ya danse baboss, danse baboss, totikisa bato bazuwa. Yaya tika zuwa, yokokonda, yokokonda. Yaya tika zuwa, yokobela. Ozolandela landela chombo anjele, yokokonda. Ozolandela landela chombo ya Jésus, yokobela. Hey, papa boss Odrike mokili boss boss, oyo dansa baboss nyonso, boss ekomi ya baboss. Oyo eza tête déjà générique, bien biloko ya kati. Ezaka babiloko moko eza na kati na ndenge ya 7, na ndenge ya 7, na ndenge mpena tobandi intro wana. Yo oyebi kaka bato baosalasala bagénérique, akofandela mpe motu na yo boye, ekomi oye boye na boye. Wana eza mpena eloko nga nauta na folklore. Jésus atalaka Ruth Nzele, fo zonga pena, zonga pena na kati. Claudie Lomama, Claudie Lomama ve na ngai bokuta pongo Bandal, c'est Paris. Bokulaka cukelo mboto, bokulaka cukelo mboto, ayebi jeka ndenge ekende. Donc nazongi pena, nazongi pena. Voilà, merci, hein, à toi mon vieux, hein, Costa Diomi en couleur ya pembe, mbechole ya pembe na kati ya Londres. Mais bandeko balobi moto abanda masolo ya kimboka ya kimongo, c'est confrère na yo Lobeso nde moto abanda makambo ya kimongo. Riti Nzele, toyebi na makambo wana te. Te, nga bato tu bayebi Riti Nzele, bato tu oyo bayebi Riti Nzele bayebi ke Riti Nzele auta na bale ya mama na bango, mama Evala. Nga naza mwana na bino ya bamaboko ya bamabele elisi mama Evala, mama na ngai vraiment. Nauta wana, nauta wana na danse. Nga nayembaka kimongo, bakimongo mosusu, bato mosusu bayembaka, boyoka kaka rythme, mele mosusu makambo oloba eza yango te. Nga mpena nayebi mpenaki soki oyemba kimongo, nayebi ke oloba likambo boye, osala boye, oloba boye. Nga nauti wana, nga naza mpena original mongo. Ntango Lobeso alobaka ye kolo masolo wana, esalaka ndenge? Bon, eza nango kaka ke ye abanda miziki liboso, eza teke oye kolo masolo, ezaki abanda nde miziki liboso ya Riti Nzele, mais na ndenge mpena ke originalité ya kimongo, ngai mpena na makila wana mpo na uta wana. Bonioma te, sengaka nyango kanga mama Evala, mama wo mama, mama bakana koijoina, mama basombaka te, mama obe mama babengai na poto bekuvene ndelekila nsembe mono yo lele. Rite Nzele mama, mwasi moko mama, mwasi moko mama. Nga na originalité mongo. Voilà, originalité mongo na bi esalaka ndenge nini? Ntango esalaki yo ndenge, ntango Ferre Gola bi Rite Nzele natikeli yo générique ya mobimba yo moko, est ce que ezalaki sous demande ya population, ya bafan ya Ferre Gola, ya Jet Set, to ezalaki yo mondo osengaki Ferre, to Ferre Gola yo mondo abaki apesa yo? Non, eza kaka travail. Toluka bamitu presa bino bopesapesa bamitu. Oyo apesi ide na ye, oyo aye, oyo aye, oyo aye. Nabandaki kutu na eloko moko boye, Tikendi Tikendi, Jésus alobaki tokende na libongo, toluka nde mosala kuna. David accompagne biso. Ye Tikendi Tikendi, Jésus alobaki tokende na libongo, toluka nde mosala kuna na libongo, masuwa ekonana a brukutu kutu ezonana iye iye iyelelele kutu ezonana iye iye iyele ebandaki na bongo. Jésus abi ah seke kiti nzela okozala na idée moko ya kimonga mokonzi, idée mpe ezali nde boyokaki nayaki na bastyle wana. Yango mpena naolinga te kobwakabwakaka yango, eza eloko moko vraiment. Mama biso alobaka liboke ebela, liboke ebele, etikali kaka bafungola yango. Toujours kombo ya mama, mama moto apesaka babiloko ndambu, parce que toyoka déjà l'autre fois que mama mpe aza moto ya bitiebi mwa bakelke gris-gris, ozwa yango mpa mama, ye moto apesaka mpe na bacri kaka mais. Mama na nga vraiment moto apesaka nga bacri, mama na nga, mama Evala Somi ya na bagwai pare. Bokoyoka na générique na beli ya Somi ya bamongo, mama Evala wayole yo toke seben mpo prise moto ayesanga riti nzele tozobwaka biloko bato ya mama Evala, okobwaka ye te. Napesaka vraiment mokonzi na ngai vraiment longonia, longonia ndenge mpe na raisonna ya mare na ngai. Yango tu mikolo na yebise papa Melina, obongi na longonia, obongi na longonia, obongi na lokumu, obongi na longonia ya gola, obongi na longonia, obongi na lokumu, obongi na longonia, obongi na lokumu. Papa boss, boss, papa Melina boss, boss oyo nzoto ya baboss. Papa boss, okomi na nzoto ya baboss, boss. Ça c'est bien, mais réponse moko opesi nga te, on a tuni babi, il paraît mpe mama Evala apesaka mpe mwa bagris-gris. Ouais, mama na nga moto apesaka nga bacri ti boyoka. Bacri kaka te, na bagris-gris, bakisi quoi. Non, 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 non. Asalelaka mwa babiloko ya mike mike. Mpona nini na Congo tocroire kaka na kisi? Tocroire kaka na kisi mpona nini? Nzambe oyo aza likolo ayokaka, ayebi ke Riti Nzele ndenge eza boye, akenda koluka cri, azwaka ta na ye mpe aire moko boye asala makambo nde mpo na makambo ya miziki. Bongo so sikoyo lelo epesameli nga mpo anika kisi. Mama na nga azwaka temps ya koconsoler ngai, azwaka temps ya koconseiller ngai, ayebi ke na mwana mwasi bapalpite mpe eyaka nango aire moko, bayebisi ngai abiki chasse mokili batia yango na mapeka te, lobi oyo okóma na elongi ya mawa. Yango natalaki, ah, mama ntango aconseiller nga déjà boye, ye ayebisa nga, alobi monoko ya mokolo etelisa mbila. Faut koyokaka yango, mona nazwaka temps trop, yango monaka bémission tout natangaka ye vie na ngai Papi Mokiki, Papi Mokiki, Papi Mokiki nano esili te na London. Papi Mokiki vie na ngai ya bogar, ya bogar, Papi Mokiki de Kishalvumu na Rotterdam, yo nde, yo nde. Ça c'est bien, merci à toi Alex Mwini, poids lourd heavyweight, donc mokonzi ya bana Kitambo tout, donc le président ya tous les bana ya Kitambo. Ezosala plaisir na imposage Claude Ndomasi na kati ya Londres, ainsi que Mabizi Kiaku Kiaku ya Mabizi. Alors Ruth Nzele, lelo bandeko na bino mibale balongo, nayebi te ekomi bechange maison mère, Ferre Gola Jet Set kaka boye, Wenge BCBG, bamusicien misusu jamais balonga ba Ferre Gola, bakenda ba Wenge BCBG, bakendaka maison mère. Donc à ce net moment toyoki, donc toyoki te, mais esalemi ndenge wana. Ndeko na biso Kiriku aotolongwa, ndeko na biso mpe Golbert alongwe, auti sikoyo na minute oyo. Je tiens à vous signaler que aza na maison mère. Ezosala ndenge ntango ozomona bandeko bazolongwa pembeni na bino. Engratitude na mokili eza nde mabe, ingratitude na mokili eza nde mabe. Ozoboya yekola, yolingi yo ndima nani? Ingratitude na mokili eza nde mabe, ingratitude na mokili eza nde mabe. Ozoboya yekola, yolingi yo ndima nani? Ozoboya yekola, yolingi yo ndima nani? Olata pete na mosapiki, ndumba ozotika te, witi otika te, akene atika te, ayoleli ayo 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 ayo. Ingratitude na mokili eza nde mabe, ingratitude na mokili eza nde mabe. Ozoboya pekingira mpo yo ndima nani? Ozoboya Emmanuel Elwalwa mpo yo ndima. Nani ozoboya Dekisha Lufumu, yo ndima nani? Ozoboya Papi Mokiki mpo yo ndima nani? Aye soni yoyoka te, soba otika te. E papa bos, papa Melina bos, aza bos. Ingratitude na mokili, donc bamakambo yango oyo nayebisaka bino, cri na nga oyo un jour ozonga na makolo ya bato. Tala lelo oyo nga na Rit Nzele, nayebisaka bango première dame de l'animation, première dame de l'animation. Nayebisaka bino charge oyo ya bamakambo ya bachoc, moto akosupporte ngo yaka mama, mpo mama ayebaka ndenge nini abombaka mabe. Donc botala lelo oyo batrahir Kora, batrahir Kora, bana mabe batrahir Kora. Bon, eza nango parcours, eza nango vie. Vie eza bizarre. Alingi asala chemin na ye, bangi basala nzela na bango, basala nzela na bango. Bino bango bacharge na bango te. Et puis boye, ntango Bercy aye directement, bacri ya Kiriku bopesi, ya Golbert bopesi yango Bercy. Eza kobanga Bercy to eza bomoni niveau na bango ekokani te? Ah papa, omoi nga mpe nabwakaka te na 4 minutes. Na 4 minutes, bino oyebi Riti Nzele, Riti Nzele abwaka te na 4 minutes. Nayebisaka bato eloko wana: soki papa punir yo na ndako, alobiki kolia te, eza teke foke elia mpo bavoisin. So oza mwana malamu. Eza retour ya Bercy nde créé makambo nyonso tu. Bana bato bacri na bango, bino bozwi bacri na bango, bopesi yango Bercy, abwaka ya Kiriku na ya Golbert, balongwa te. Mpona nini? Ah, nayebi te. Moni makambo ya musique nde ezalaka boye. Neti nga Riti Nzela, so naa na cri na nga, nandimi te po ezala kopesango motu, nandimi te po ezikuta yebisa ezalaka na motu moko babwaka cri na orchestre, cri na ye moko eza bien, mais po ezala bien na motu moko aza su, napesi ye cri na yo oyo oyokela yango mawa. Faut na kati orchestre bakontaka yo bongo. Ntango oye na cri na yo, faut ozala mpe na kilo na voix. Obwaki cri na yo boye, motu mpena atalaki: ah, Riti Nzela soki aye te, créateur soki aye te, Bercy Mona soki aye te, cri oyo ecompliquer nga. Faut ozalaka bongo na mosala. Ntango oye na cri na yo, faut oluka nuance, oluki kilo nango, oluki bamakambo nango mpo esalaka elamba cri. Omoni, mpo elukaka elamba cri. Donc na ndenge mpena ya bien, na ndenge ya mabe te. Bamasa basali chemin na bango, basali nzela na bango na ndenge ya mabe te. Tosouhaite bango kaka babonne chance, bakende place bazali. Biso mpe totikali, toza kaka tobose. Bozela disque na bino Nami Orengekio, bokobina badanse ya sika, bokozwa biloko ya sika na kimongo. Na baloli mokili, na baloli mabele, na change bacouleur, na change badonnées mpo na biso kaka bafaites attention, nakobamba yo, faites attention. Ee, sokomelaka na yo biloko, kasi na oyanga okoyoka eloko. Babiloko wana bozela, bokobina yango vraiment. Voilà, mais tokoki mpe bientôt là, ndeko na bino Kunzardo azosala retour, bopesaki la pour que azonga. Bercy kutu azongi déjà, bato balongo déjà mibale. Bongo soki Kunzardo alongo, combien bakolonga? Soki wana, je pense que Riti Nzela yo moko okima. Eh, nga na soda nga deya na bundabunda na bango déjà, bayebi. Soki otuni ye, aoyebisa oke Riti Nzele 5 mofungi. Nga abundaka bien. Nga na nanga soda, nayaka kosala boulot. Nga nayaka kotala motu te, nga natala nde leader na nga. Nga nayaka kotala motu te. Nayebi ke na travaillaka bien, nayaka na voix na ngai ya bien, nabundaka bien, nadefendaka bien, na kobanga motu te. Ve na nga Leke Mbela aconseille nga: petit na nga Riti Nzela, kiti esprit. Ve na nga Achille de Lion, motema ya ma Joli Boleshe, ayebi g Achille de Lion, mon vieux, hein? Ya Philippe Dadi, nga nayebisanga: Riti Nzela, kiti esprit, kobangaka motu te. Yo tala nde garde nde kaka bande na yo. Nga na gardaka bande na nga, nga natalaka na nga motu te. Voilà, sikoyo maintenant, conseil nini opesa Golbert et puis na Kiriku? Parce que nayoki bazoloba déjà mabe na nkombo ya président na bino Ferre Gola. Oyebisa bango nini ya seneti momo baotala? Ingratitude ya mabe, ingratitude ya mabe. Vie, nayebi ke vie eza bizarre. Oyoki, tokobeta mpe ndule lelo esimbi te, mais cope mosusu esimbi mpe endimeli yo. Mpo ngai nayebi barise ya Gola, mpo rise ya Gola aza motu oyo ke tozala na bango na baveni mo. Ngai nayebi rise ya Gola na makambo oyemba te. Ngai nayebi rise ya Gola grand jogo, abetaka bale makasi. Soki bauti obeta bale, baya na baningani baokumisa ye. Mais lelo namona ye na makambo ya miziki. Omoni, vie eza mwa un peu bizarre. Tomona bajonathan Bolingi Pangi, tondimaki te lelo akosala ye makambo, mboka evanda na coup de tête, moto epeli moto. Bajonathan Bolingi Pangi, tozala na bango baveni moko. Omoni, vie eza bizarre. Soki olongwe na kati ya société, eza teke faut kende ofinga. Eza teke fo kende ofinga, po ntango ozofinga wana, déjà présent wana aza kote wana, azotala yo mpe. Ah, ndenge afingi kuna, place oyo babimisela ye bongo, eloko nini ekozanga ye afinga ngai? Eza lokola ndenge Jésus aloba: nga nzete ya mobesu, banyokoli bongo bino nzete ya kokauka. Donc place bakei ezalaka bien, baza bato tozalaki na bango, tobomana te, tokabwana te. Eza makambo ya musique. Etaka mama première dame de l'animation, bapesi conseil ke batika bablabla, batika bilobaloba, eya makambo ya vie. Vie eza bizarre. Place boke wana, bokita esprit, botala nde mosala, botika koloba ba n'importe quoi, mpo yo boyi moto asala yo oyo. Sikoyo yo okuti kaka boye nde oyo ondima, ondima te. Ezosala ndenge ntango ozomona baéchange wana esalama, auti mpe pa Ferre Gola, ake pa de la Forêt, esala ndenge nini? Naomonaka nde baomisisa valeur na bango. Banani bao bazokiya mpa na bino to bao baokende mpa na bino? Oyo bakendaka, bazongaka, ngai naomonaka nde baomidimine, mpo ya na motu mosusu baolinga. Oza aime, oza aime, bameki yo nonu, batala esprit na yo, opanzani, oke place mosusu, omoi te kodimine bo, ata ozongi na yo, odimine bolingo. Esalanga kaka mpasi nde baodimine baconfiance na bamove, na baorchestre, na baleader, na baprésident. Et maintenant, ntango Bercy azongaki kala mingi te, bazosombela Bercy car déjà ana Mercedes na sombi yo kutu ovandaki, oza fidèle ya kozwakala te, ozwi car yango te. Ezala ndenge ntango omoni Bercy bazweli car ka nde balakaki ye, esalemi? Non, ngai nakoki mpe makambo wana te, mpo ngai nayoki place basombeli ngai kaka daya na motuka. Nayebi wana na car na totanga kombo te mpe esala mabe te. Ya yo oyebi, tozala no na fikino, yo okutanga deya na okumba, yo oyebi ngai naka deya na car na ngai, nakotala part na ye te. Ngai namoni kaka ye aza na car na ye, nakolandelaka te ke babiloko yango wana nde ebebisaka bato esprit. Leader ye moko nayoka si leader aotala te. Leader olingaki asombeli Bercy car, asombela Riti Nzele te. Ata kutu yango balingaka moto yango ndenge nini? Ayebi ke Riti Nzele mwana na ye abimisa fula. Lelo soki bato bakocomprendre ke première dame de l'animation, mwana mwasi aya s'imposa na makambo animation na Congo, c'est Ferre Gola, mon boss, mon président. Bo sikoyo akondimaki asombeli moto mosusu car, Riti Nzele aza wana te, ezalaka te. Eza nango kaka ya yayaki mpe na bavitesse na ye, na ndenge age mwa lar kaka nde ezalaka na mwa mikolo, akongoli kongoli disque mpe titalaka studio, vitesse nde ezalaka, vitesse ozwa a okanga, osimba, osimba, osimba. Babodrigue Mopungu ayebi je Bodrigue Mopungu, okangisi, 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 okangisi ti osombi car. Eza nango kaka babiloko moko elobama, elobama ye nango, maye tokolanda yango te. Voilà, accident toleka awa, ndeko Shikito et puis na ndeko na biso Jenny Atula, esalema na ndenge, parce que barumeur ebimi ebele. Il paraît baye na nganga mo na kati ya mutuka wana. Retour na bango, baotota bagrigri, retour na bango esali ke vers 1 heure basali accident na Lemba échangeur. Bon, Kinshasa ezala nango kaka boye. Ya lokwa nde outi oloba na nga awa ke oyo bayebisanga mama bino aza moto ya babitsebetsebe yango. Nayebi soki kolingaka te, koyokaka mokili. Yo tala ndenge nini nzela na okendela eza ke baza bana mibali, baza bamusicien, toza bajeune, ekozala mpe mwa divers kaka nde ezalaka. Nga nde nayokaki ke il paraît ke chauffeur amelaki mwa whisky ebele, sikoyo alali, animbi na volant, nde omoni ke babetaki tono wana. Mais eza nango babiloko nga na bon nayebi te, nalandeli mpe te, nalandeli suite ya car wana te, nalandeli te. Bandeko oyo baotala Riti Nzela, oyebisa bango nini mpona disque ezobima? Et puis bafanatique ya G7 ya Ferre Gola na ye mo Riti Nzela, oyebisa bango nini ya seneti mwa baotala? Bon, bafanatique na ngai, bafanatique na ngai ndeti vie na ngai, Salon Edo na Manchester, ya Yoti Mbala, oyebi chez Salon Edo na Manchester, bozela disque na bino ya kafu, bozela nami orengeki yo, banzembo ya kitoko, bagénérique ya bien, makambo tu ya kitoko kitoko, bozela yango, bokosepela. Bokomona banzembo ya banikole ezali, banzembo ya baéchappe ezali, banzembo ya bagigola le prêtre de milâtre, banzembo ya bamark House deya na biso ezali. Bosavoure yango, bozela disque na bino ebima, bosomba CD, bokoyoka babiloko ya bien, bokoyoka style nini na ye nango beti mpena. Nazongi na mboka, nazongi na mboka. Mbote na bandeko, opesa nani mpe numéro de téléphone na yo na bato lokola bajibol mbala mesili noir bakoki mpe kobenga na mosika, lokola batoussaint Lutangazo, immigration canadienne, un Américain perdu Congo, baye kobenga mpona kozwa Riti Nzele, esala bango mwa bien quoi. Ouais, napesi mbote na bato tu balingaka Riti Nzele, Junior Liomba na Mainz, na Serge Bola le Prinsario na Mainz. Napesi bambote ebele. Rodrigue Mokili, papa na Claudia, ve na nga Alain Kembela na Lema, papa na Nine, garçon double, double garçon de disque. Sans oublier mwasi kitoko, mwasi ya pembe, Yolande Malula, Yolande Malula, vrai chéri. Napesi bambote ebele. Sœur na ngai Mimi Loliki, napesi mbote na Mimi Lutama na Suisse. Napesi mbote na Disha Kalambi, motema ya Gifu Kiandi, hein? Napesi mbote na Disha Kalambi, motema ya Gifu Kiandi. Yawu ya Papi Mokiki na London, London esili te, London esili te. Emmanuel Lwalwa, Dekisha Luvumu na Rotterdam, Dekisha Luvumu na Rotterdam. Bodrik Mopungu plus 10, Bodrik Mopungu plus 10. Napesi mbote na Peggy Ngira, napesi mbote na sœur na nga Juliana Umba, napesi mbote pa ya Minouche Mimbongo la patrona, Minouche Mimbongo la patrona ya yo yango wana, napesi ba mbote ebele, hein, Minouche Mimbongo la patrona, napesi ba mbote ebele. Batutu bozela disque na bino, numéro na nga kaka ndenge ezalaka, hein, mpona kobenga ba conseil na besoin ya ba conseil na bino. Na félicitaka batutu na, hein, na ntango mpena Riti Nzela abwakaki te na 4 minutes, ozwaki mpena temps ya kokonsole ngai, ya kosolisa ngai, neti basere na nga bamimi Loliki, ba Alain Kembela, ba Jibi Kalala, ba Willy Ngongo, ba Rodrigue Mokili, hein, donc napesa bino vraiment ba merci na ndenge bokonseya Boseni ngai. Perle noire, la perle noire. La perle noire, la perle noire, la perle noire, la perle noire ya yo yango wana, hein, la perle noire je wana pene esalenga bien, esalenga vraiment bien. Bambote na yo, donc nalingi bino trop. Numéro na ngai kaka nde ezalaka, bobenga WhatsApp, Viber, Imo, donc tosola baedi Rappelez bango Makitonche. Numéro na ngai 00 243 kane na loba ya Uli Musheni toujours 89 76 86 984, 89 76 86 984. Tobengana baedi Makitonche, bayani Kayenga ya Dada Berado, le prince des Amunda, Aris la merveille, hein, Chapi Jampan, hein, tobengana kaka nde ezalaka baya Edo Ntsotsa. Bino tu nalingi bino trop, hein, bokulaka Chukelo Mboto, bokila lokonde va pekato ya yo yango wana oka nde nabelelaki yo bokulaka. Boss na ngai na Paris kala mingi te tozala na yawa to rétablir ka ba rep, nayebi ko yo okuti nga na rep nde tosala émission oyo. Apesi bato tu nalingi bino trop trop trop, bozela kaka eloko na bino ya Gola, na opesi kaka ba merci ya Gola. Obongi na longonya, obongi na longonya, obongi na lokumu, obongi na longonya. E papa boss, boss, papa Melina boss, boss, e nzoto ba boss, boss, ekomi ya ba boss, boss. Yolande Malula, mwasa pembe, Christelle Blanchot na Paris. Christelle Blanchot solola, ah bon, tout tiki kaka Christelle Blanchot, mwasa pembe ya Mbechola. Akoma osolola nanga neti te Christelle Blanchot, mais mabe eza te. Ah, Christelle Blanchot yango wana, talaka nde baolela yo yebi G Christelle Blanchot, hein, Christelle Blanchot mwasa pembe, Christelle Blanchot, Yolande Malula kano sur kano, Yolande Malula ya bino yango wana, Bishakalambi, Désiré Victoria, hein, l'angolaise Désiré Victoria, mwasa mbinga, mwasa mbinga, Isa Bugatti, mwasa pembe ya yo yango wana, bozela disque kala mingi te, boyoka bombe anatomique, bombe anatomique, bozela eloko na bino, hein, ndeka na loba faites attention, tozaka boye, faites attention na kobamba yo, faites attention na kobamba. Eh, yaya tika zuwa yo kokonda, okokonda. Yaya tika zuwa yo kobela. Ozolandela landela chombo ndumba yo kokonda, taka olandela chombo ndumba. Voilà. Obebisa santé. Merci, donc c'est donc ça fait plaisir à, hein, à celle que j'appelle affectueusement Gas Goumba, la fleur d'Assen, au sourire joyeux, plus belle de taille, belle de figure, maman Gina Goumba, na Bossanité, Paula London Schengen, la baronne, hein, maman na prince, et salut plaisir aussi na Jérémy Mukolo au sommet du Canada, Motema Esprit Bobo, la force de réaction rapide, na Bossanité, Chris et Tembo, les victimes mariées, ainsi que bébé mineur, Cédric Ntango Roda Roda français de France. Ritinzele eloko asuka pour que toka banana tikelo micro voilà. Ouais, na pesi mbote na na velanga Enik Josué, Enik Josué Kakudi. Enik Josué Kakudi na Québec. Ya yo yango wana ilunga sole na nga GDA kitoko. Donc kitoko mikoto iso nga botika zuwa. Enik Josué Kakudi ya yo yango wana donc kitoko jeza bien. Hey, ya ya. Tika zuwa yokokonda okokonda. Yaya tika zuwa yokobela okobela. Yaya tika zuwa yokokonda. Ozolandela landela chombwa ndumba yokokonda. Hey, lamba Jésus ya pembe. Maboko na bango mafuta. Basimba ye te akotashe. Hey, yaya tika zuwa yokobela yoko. Rodrigue Mokili boss boss. Eh dasa ba boss boss. Ekomi ya ba boss. Ve na ngai Papi Mokiki na London, Papi Mokiki na London, Milton Nzonza, Milton Nzonza, David Matumweni, David Matumweni Kunzi le grand Kunzi yo déjà. Napesi ve na ngai Papi Mafuta Kitambo, Kitambo c'est Miami. Kitambo c'est Miami. Hein? Donc nalingi bino trop, nalingi bino trop. Bambote ebele na batu tout balandi Riti Nzele, Dadi Mavungu sans oublier Dadi Mavungu, ya Dada Berado le prince des amondes avec tout le respect. Ya oyo yango wana disque na bino bozela bo savourer Riti Nzele na bino bo mankaki oyo bozangaki, hein? Neti ba Yolande Malula kala mingi te na Kin, ba Willy Ngongo kala mingi te na Kin. Toza déjà na bana poto ebele ebele. Masa na ngai Don Samouraï de Dallas. John Lubila ba excite ebele Don Samouraï de Dallas, Popolov Koko, Jean-Louis Makabu, Jean-Louis Makabu ya yo yango wana. Donc chez eza kitoko, bozela disque na bino, nalingi bino trop. Bana Paris ba gros bisous, ba gros bisous, ba toyemba ba bisous, tobina ba tendresse. Soso alelaki mbala misato ya bawangani ye yegola neti bawanganaki Jesus ye biso bato toza pene na ye il faut tondima ye e yagole eyi mwana Marie makeso yo nalingi nabwaka kiwendo arrête dusema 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 bana yagola dusema malembe ma, dusema malembe malembe. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo donc titre ekangi ba site tout, ekangi ba site tout Congo Promo donc fin batika yo vivre. Ba Raf Ngindu oyo ya Boston ekomi mpe tour na biso na Congo Promo scantene ezalaka. Donc bango batikala quoi. Soki si babundanaki me biso awa na ndenge ya petepete kaka Raf Ngindu mokonzi na bango quoi. Raf Raphaël Ngindu, I'm your brother. Vraiment napesi yo mokakoso akende kende liboso. Ozosala fierté na biso. Congo Promo oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na motu te. Mikolo Congo Promo nde. Trois fois Congo Promo TV oyo aboya aboya asali mokili na esia ingénieur afingi nous petit non monsieur. Ouais, Congo Promo TV toujours en direct. Kolanda landa landa ba poto nyonso Belgique ba la poto nyonso. Ouais, balobi Raf Ngindu Congo Promo à suivre. Toujours idéologie ba bolanda ngo aspect Congo Promo toujours grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique parce que tozalaka na Boston wana Raf Congo Promo monde entier international, n'est-ce pas? Tara Congo Promo, tokota partout. Partout, partout. Bango ba limité biso tokota partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 ba site tout. Congo Promo. Ouais. Po Congo Promo abi Congo Promo nde. Oh site na ndenge mabe te mpenza po kosala site na baniveau ya États-Unis ya deux fois te. Babi Congo Promo TV Raf Ngindu number 1 babi 001 tala ngai state niveau matoso tozalaka na États-Unis niveau ya baboye faut kaka bazala na États-Unis tobona biso te oyo tojuge bango balibanda te taka biso nyonso mpona lokumu ya Congo eke liboso.